Papa. Permis nanu yango moko no 190 dollars oza na permis te. Soki oza yango otiki na ndako mais awa eza te. Eza nanu au-delà ya 10 dollars wana mais yo à part nanu clientèle kutu ekomi yo 10 dollars te likambo nao bakangelaki ekomi yo 10 dollars te. Mais nayoka biloko ozoloba. Seke tokoma na bino. Pona kasi ko oya tosola ndenge ya malamu liboni ko nimbi excuse nga nanu yango bon. Ozaki nga kosambisela. Bazosambisa tokoma na bino. Nga soki osolosolo malamu na ndenge bapesi yo ba idée. Otabi oyo oyo oloba. Ata kuna kangi moto mpona ceinture de sécurité jamais na kotikela 10 dollars. Okoma kuna otali otali liste nyonso ba mani. Liste nyonso to ba mani bakolakisa yo. Ya 10 dollars eza te. Soki esengi tokoma tokoma. Meme ta société baogani bakoloba na bakoloba no na otambo epesaka ozo mérite deux jours kasho papa. Code de la route ebengi ye criminel au volant. Pardon? Papa, toka tosala boye. Soki otoyo ezo ba 10 dollars ba 20 dollars kuna te. Tosala boye. Hein? En réalité les choses. Nyonso mibale soki 170 dollars okende. Wana nasali yo faveur. Naboyi na memo na bino natuna obotami wapi, tata na yo nani, mama na yo nani. Nalingi wana te. Nalingi kaka nasala yo faveur. Sala noki toya bureau omoni major atemi place wana. Soki amoni towumeli akolinga yawa okomi bamemi yo na bureau batie yo na cachot wana. Tala cachot yango okuta ba chauffeur no baza baninga no ba conducteur bazangi permis baza place wana. Aza kutu esengi ye moke. Aza moke. Aza ndoki. Yaya ya likambo ya kodiskute te, ngai natali soni ndenge ezali, nasungi yo kutu ya likambo ya kodiskute te, toza tu bato. Papa to gagner te, hein? Je suis